Karine na leki na ye oyo ya kitoko boye soki abandozala mikolo ebele na Karine Mokonzi na chateau elakisi tigre noir akolinga gute ye ou bien ye akolinga agute tigre noir. Eza makanisi mabe te me eza kaka makanisi. Botala bino moko aza kitoko, aza na tolo, aza na bassin, aza na bakourbir. Tigre noir aza na bapake pe motema na eza na Karine Mokonzi. Mais soki abandozala mbala ebele na ndako tamulayi ya boye chaque semaine, en tout cas ngai papa Robo na lobaka kaka makambo nazomona pe nazotala mais oyo nazo sentir mokili yango en tout cas ezali penza elengi. Linda Kunga, ma sœur copine. Je n'ai pas de mots comment. Nice. Là, on est en plein château, hein. 2021, en plein chanteau, chanteau. C'est Karine Mokonzi, la baronne Mami de la Chine Oprah. Appelez-moi señorita, comme m'appelle Gaze Mawete, moi, na. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando na ba randonnette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bosilika te to bosilika. Oyo bokosala bosali kaka. Mais oyo nga na sentir na kobombango te. Soki botie tembe bolobi na oyo azali ndeko ya Karine Mokonzi. Guy Mokonzi ye wana. Joyeux Noël, Karine Mokonzi, la baronne, Lekiaya Guy Mokonzi, l'homme selon mon cœur. Tous les bonheurs du monde. Bon, on a essayé de t'appeler là, tu n'as pas décroché. Si tu peux, rappelle-nous. Bisous, on t'aime, Caricho. Nous, on est là. On est là, toi-même tu sais. On est là, quoi. Rappelle-nous, bisous, bisous. Bolobi Guy Mokonzi. Soki ndeko na yo mwasi avandi bazo vuzala mbale bele na ndaku batamulayi chaque semaine na Linda oyo zomona. Komode tout d'abord Linda lakisi kitoko, azape kitoko, azape na ajoyo, tigre noir na ajoyo, Karine Mokonzi na ajoyo. Résultat ekopesa manini. Tala papa Robo makambo zoloba. Sur un certain Guy Mokonzi akoloba papa wana azana torte. Même akopesa nga raison te, mais akoloba nazana torte. Soko tuni Armand Mokonzi ndenge moko. Tanya Mokonzi kutu bomeka kotuna ete. Bomeka kotuna kutu Tanya Mokonzi te. Tanya Mokonzi tanga komona kaka. Eloka koloba ya solo vraiment. Azalaka chaque semaine bazaka peta mulai. Bavanda bakangama lupango ba question bela kotuna. Petang bokotali ne longi. Intil bo continuer boko yeba déjà akopesa nga raison. Linda aza mwasi kitoko pe azali Linda aza penza na beauté. Alors Linda chaque jour pa ya Karine Mokonzi soko azali ye moko wana alléluia. Mais chaque jour tamulayi pa ya Karine Mokonzi tango aza na tigre noir. En tout cas tigre noir akogoûter. Toya kogoûter tigre noir. Ata bino bandeko mibali bomitia na place ya tigre noir. Aïe aïe aïe, papa Robo, pona nini boye. Karine Mokonzi azakaka na leki na ye moko, oyo azane wana tout le temps. C'est vrai, mais faut qu'on loba. Quand on a senti quelque chose,
bakozala toujours ensemble. Mais nalobi kaka, tamulai, presque chaque semaine, azawana na batamulai, baza misato, surtout, bato bayaka, bato tigre noir, oya shisha. Tangu Linda zali, naza sir, tigre noir a olingate, bato shisha baya. Sino te, binomo koboka tigre noir, tangu alobaka na ba master na ye. Toi et moi, nous avons eu beaucoup des histoires. Bon, ye moka binenga lobilaka ngo. Alors pona ko éviter ba histoire, ye moka kozala na Karine Mokonzi na petite sœur. Petite sœur. Alors petite sœur atonda ba charme. J'ai complet et l'obelipe ya mystique. Atazo senga mai. Tigre noir baloka ntango musique. Bon, na lobite yete tigre te. Mais mibali mususu. Karine Mokonzi nazo kabula ote. Ngala kabula ko na mutu te. Oui, na kabula ko. O nazo kabolo te mena lingi bozalaka. Bozala. Mais yeba yosa na ndaku ya libala. Oza na équipe nationalité. Oza pe na équipe amulaso te. Oza kaka chanteuse. Alors, likambu oya mobali na yo. Tango oza na ndaku ya libala. Oza na mobali. En tout cas, kanisa kaka yo moko Karine Mokonzi. Ndenge yo kola bongo, tanki jeune. Ndeko moka mwasi ser na yo, Noela Madinga, na mobali na ye ya Bogosa Bali, baza na ndaku, yo siko pasaka tan bele na ye. Kanisa na mobali wana, tango yaka. Chaque semaine, au commande du 3e, bosali triangle. Soki eza lisolo yo moko. Yango wana Karine Mokonzi, nga nazoloba kaka. Linda aza penza na bote. Batu, mususu batunaki yo, aza ndekwa tigre. Il fallait continuer question, pona ni botuna nga so aza ndekwa tigre. Ideni ne yeli bino po bokanisi, ndenge bomoni yawa ubie nini. Il fallait continuer kotuna, po batu wana mutema pe betaki. Batali Linda, mwasi kitoko boye. Etikale muge batuno so azo kipe. Mais même azo kipe so aza na chéri. Atakuta aza na mobali na ndako. Mais soki kaka azo passer chaque semaine batamulai ba journée belé na kati ya château na yo. Bokozala na camarade makasi. Chaque fois tango ma camarade ezomata zala sire kokita te. Mais tango akogute ekozala pe kaka ya kokita te. Bon, wana ebi ndenge kokende te. Na ndimi te ke tigre noir aza na ida mabe. Mobali tu oya gutaka ezalaka par accident. Ankolo ezalaka par accident. Akanaki yango te. Tigre noir aza na ba ida mabe wana te. Ida mabe bino nyonso boyebi mutakokozala na kaka papa robot. Ankolo papa robot ka mutaza na ida mabe wana, mais tigre noir ida mabe wana kozala te. Linda babote ida mabe wana kozala te. Mibale bele batoni na mokili yenda na sala yango te. Ata ndenge nini akosala yango te. Ça c'est juste parce que tango esalamaka ezalaka babenga yango kaka accident. Ou bien babenga yango en tout cas na ndimaki te kokosalama na famille nanga. Nayoka yango kaka na internet pa Irene Masiandoki. Nayoka yango na Sule Bauba. Nayoka yango pa ya mwasi. Nakanisa ezaka masola kofonde. Mais bon, ekwa ilinga. Linda akolobelo ko nini etinda nga na yebite. Nga na zona chéri na nga babogo se balilaka nga na yebelo ko etinda nga ite. Tigre noir akoloba. Oh. Ah, biso mibali. Biso mibali tozaka bongo tokuta mabongo. Biso mibali wana zoli ebende. Ankolo Linda li tala ba courbure. Tala mitema ba jeune ba chinois eza ko beta kokutsa. Bino pe Linda bomba ke longi na ye bolingi bomona. Tala mitema na bino zo beta. Bon, ya bino za problème ite. Tozolo bela ya tigre. Papa robot, séparation n'est pas bon. Bien sûr, nous avons séparé. Division n'est pas bon. Nous avons divisé pété.
nazosala kaka horaire ndenge ezalaka na bacours na classe cours na cours eza na horaire nango ndenge wana te bandeko ya mathématique eza na aire nango ya langue eza na aire nango ya histoire ya géographie ya nini ezali mais awa na ndako ya tigre noir awa eza nde cours ya nini ya psychologie na ya biologie pourquoi pas anatomie yaka anatomie ya mwana mwasi olinda na anatomie ya tigre obakisi anatomie ya ye moko mama YouTube alors tigre noir fiko fion kokoma leke non Karine Mokonzi mama YouTube zala calme na minute oyo nga kaka te mutu naza na ide wana ya mabe tala susu mama wana ye pa aza na ide nango chinois no wana chinoise oui aza na bana membre yokanisa za wapi na bamama autorité bango mpe bazokanisa bongo yokanisi nga kaka bango mpe bazokanisa nayebi te so bakolobila yo Linda zala calme Karine Mokonzi aza toujours grande sœur no yo mpe ozali petite sœur na ye mpe oza na baida mabe o te tigre mpe aza na baida mabe o te Karine Mokonzi mpe azotinda yango mosika au nom de Jésus me nga papa robo ida mabango naza nango bon naza nango bon nasokisi na ngai yawa trop parler peut continuer à parler ne batampo ezo déranger bango coach Gisnon yazaka na Londres yasisa bato batampo ezotuli namoni na tapo coach Gisnon aussi yokatuli mama bolimo elobi bolimo olimo ozasu tobungi kobima na porte te na porte te kombangu te bulunga maniana. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakalanga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na bakalanga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.